Kati le 22 oyo, tata surveillant asi akufaka na ye kala, kasi asali mpe défilé po te boyibe nde azali solo, azali vivant. Akamati carte na ye, abwaki na nzela. Carte wana ezali na biso, kasi akufaki na ye kala, kasi akoti défilé. Balati mpe elamba ya basurveillant, alati na ye elamba mosusu, moto akoyiba ye azali te. Kasi po te alobi ete azali vivant, akamati carte na ye ya ye ya surveillant, ale abwaki wana. Oyo baya koya nsima, baoyo balekaki liboso bazalaki, bamonaki yango te, kasi baoyo bayaki nsima bazwaki yango. Wana elakisi ete tokokufaka na biso te, tokendaki kobomba na esika moko. Na 1952, makambo wana nakokoloba na bino yango te, kasi ezali na ntina. Najongaki awa na Kisasa na le 25 juillet 1952, ntango tolongwaki na Kananga, tokendaki kosala, tokendaki na Nkamba. Ebe ntango tozalaki kuna, likambo moko ebangisaki ngai. Namoni papa apesi ngai bafungula ebele, mais ngai natalaki, mais bafungula ebele, na komema yango ndenge nini? Alobi: "Oyo, tala kuna, tala kuna, tala kuna, tala kuna." Epi ya solo, ngai ndenge nalobaki na papa: "Mais ndenge nini wana?" Ndo mokolo soko ekoki, efungula awa, bato boyo bakokɔta kuna po ate bakenda esika wana. Tala yango wana nalobaki na bino ete namonaki batata mosusu basi bakufaki kala. Mfumu Lutunu, namonaki ye, nakendaki kokutana esika moko na batata oyo bakomela kala, bakufaki. Kasi bato wana bapesanga matuna: "Ebongo yo papa, okotika biso awa?" Kasi ngai nayebaki na bango te, nayebaki bango te. Kasi ebongo biso tokotikala kaka awa, bokoni bakolongola biso. Likambo wana, yo moto kokata yango. Ntango oyo bato ya ndenge wana batikala na kati na esika, bato fati bandima yango, ezali bakoloba: "Ame papa vraiment, nakanisi azali likambo ya koloba te." Yango wana l'imagination na ye eza kotambola. Bamama, batata, tokotala mpenza ntina na likambo. Bato ebele oyo, tala tata kuna azali kuna, mais toyibaki ntina te nde Nkolo Yesu, ntango akufi, akiti esika bato oyo, batata Abraham, baMoïse, bato ebele wana bakufaki liboso na ye, bakotaki na bango na likolo te. Bazalaki kotina pati afungola bango porte. Oh, ndenge nini oyo pani bajili ye? Mais biso se toyebi malamu, mais babata papa Noé, bango bakendaki likolo te, bazalaki kutila ti Nkolo Yesu afungola bango nzela. Nalobaki na bino mokolo mosusu awa, na 1948, Yesu akamati fungola, apesi papa Simon Kimbangu. Mais papa Simon Kimbangu alobi e tokatanaka 30 ans, yo osali 30 ans, ngai mpe fo nasala 30 ans. Ndenge na boyokani na biso ezali, esika lisanga na bango ezalaki, biso eyibaki na biso te. Ya solo, papa Jili nsima na 3 ans, c'est-à-dire 48, 51, kei. Ntango likambo ya tata Nzambe ezali kosakana na yango te, kokamata bikamatana te, pamba te namoni boye, tika na joie. Ndenge boye te, kozwa te, jila bapesa yo wana, ekomi na yo lokumu. Likambo ya tata Nzambe ekokendaka bele ndenge wana. Nalobaki na 48, ngai nazalaki na 30 ans, na 58 nakoma na 40 ans. Batata na bamama, ntango yo ozali awa na kati na mokili, kokanisa te nde a nakotikala wa libela. Solo, tokomonaka bato bakokufaka, tomoni. Kasi soki omoni liwa ezali koya, okimi. Mpo na nini? Esika yo olongwaki oyibi, kasi esika okokende oyibi yango te. Banda ntango wana obandi kolenga. Na bafungola wana epesaki papa na 1952, mais ntango natali, ofungoli porte, nake kokutana makambo ebele. Donc lelo oyo, papa, mama, oh, mpona nini bisi nyonso toyebi ete tokamati Noa, asalaka likambo kitoko, baokanaka na Nzambe, balubani na Nzambe mpenza solosolo. Tokamati bambota Abrahama, bango nyonso tosi toyebi ete matoi na bango mazalaki makofungwana, miso na bango mazala makofungwana. Abrahama, zwa mwana na yo, opesa ngai ye. Abrahama akei kokamata Isaka, amemi ye kuna. Sikasikawa, ntango akamati mbeli mpo ati aboma ye, na likolo loye te: "Tika mwana na yo, namoni nde solo kolingaka ngai. Tala pembeni." Bakenda kokota na meme wana, atala pembeni, solo meme azali wana. Oh. Isaka babombaka ye te. Yango wana nde abotaki bana mibale, Ezau ye Jacob. Tozali kokende, tokomona makambo na biso mazali pwelele. Muntu mwindu, tosala ndenge nini? Tozali na biso na mayele, tozali bazoba te, totundi na mayele. Basava na biso batunda, bato oyo bakei na putu bayekoli, kasi bakoka kosala eloko moko te. Mpo na nini? Likambo moko ezangi.